Connaissance du bien et du mal, Nzambe a écarté qui a bomba qui arbre de vie pour le baguette de ceux qui balaient en haut. Donc, Bakozala, Bakoku Falissou, Souté Bakozala, Yangwana était abimisaka bango na jardin pour n'a pas gardé na Yangwana. Nkolo yesu a lobi na biso, lelo na après-midi a lelo été, oye a kolonga, de a kope sa ye, Nzete a bomoy. Batata na ba maman. Épreuve oye bana. Il y a l'ingomba, il y a Éphèse. Bazalaki n'a 7 points. Mais, Bazalaki 6 points. Un point à Pamba. Oyo était Babosani. Bolingo ya Liboso. Le premier amour. Et le moi qui katina bango. L'ingomba wana Éphèse. Et Koufaki. L'ingomba wana Éphèse. Il est l'eau et Koufaki. Batata na ba mama, ezali lisusu ngomba ya Efes te tozali kolobela, biso ba kimbangiste. Biso ba kimbangiste, lingomba ezali ya molimo. Ekokufa lisusu te, me biso ba kuto kokufa, soki tozali kotosa maye, papa azali kopesa biso te. Ndakisa tokoloba, lelo yete, biso ba kimbangiste tokomi na violence. Ce qui est au il y a solo. Tout ça, il y a solo à Missala. Oh, il papa, il y a le cotin d'Abisson. Bah, 30 dollars, tu peux ça qui bisson, il y a son appareil. Bah, 10 dollars, tu peux ça. Nzitani, tu salaka. Nkamba, tu kendaka. Mais bizarre, il y a ma bé. Bolingo, il y a le bossu, il y a le sous-souté. To komi na violence, na kati ya mboka ya boule tozali kobunda, na kati ya mboka boule tozali kofinga tata moli omosantu. Ndenge nini, pasi na biso ekosila, batata na mama. Soki ete toto si maloba o tata moli omosantu, papa si moki mama zali kote ya biso te, pasi na biso ekosila te. Soki totali, ba Efeze bazalaki, na bonini ya makasi, bazalaki na misala makasi. Me lingomba ane kufaki, pa mate bato sa ki maitata nzambe a fesa kite. Le premier amour, biso baki manise to bungisi yango, to zaisu na bolingo te, bolingo ya 56, bolingo tango zwa ki batem. Bolingo ana to bungisi yango, patata na ba mama. L'après-midi, à l'élo, tata Nzambe a interpellé Ngana yo. Ce qui est lingi, il y a un zété à Bomoi. Tout le monde a maillé, tata Simon qui m'a envoyé pour faire sa piso. Pambate, il y a Zali Nzambe. Yende a Zali Nzela. Azana bateau en commandement. Yende a Zali pour me ma piso. A yemi place ni a Zali pour me ma piso. Et c'est bien l'été. Tout ça, tout le monde a maillé, il y a lingi. Imbangi sa bunda kate. Kimbangi sa finga kate, kimbangi sa swana kate. Mais biso ba kimbangi se kanda li boso biso. Ko swana na kati ya Yerusalemi, ko bunda na kati ya Yerusalemi. Tozali ko bebisa mboka ya tata Nzambe. Ete sengeli biso ba kimbangi se. Pamba te, tozali li bota oye ponama. Tozali ete Nzambe apona ki biso poto zala. Ba bénéficiaire, il y a bénédiction.
mokili ya koya koluka mapambo lipai na biso foto zala dépôt ya parole de Dieu mokili ya koya koluka liloba ya nzambe pa na biso foto zala na discipline divine tozala na botosi ya tata nzambe mokili ya koyekola pai na biso kasi lelo yoki mbangisi tozali wapi totelemeli wapi Tata Simon Kimbango azali koteya biso na après-midi ya lelo ete soki tobongwani te akoya kolongola mwindo ezali kati na biso soki balongoli mwindo ezali kati na yo ezali lokola molimo ezali te papa Simon Kimbango aoki koloberango kala te le 27 na message na ye alobi ete lingomba na ngai ezali kotambola lisusu malamu te fini la récréation bana ya tata nzambe tolandaka message ya papa Simon Kimbango soki oza kokenda wenze omoni matiti ya koko sete zambe ekomi pembeni batata na ngai na bamama na ngai tolingi kolia nzete ya bomoi te ok pasi oyo tozali komona ekende pamba tozongela bolingo ya liboso le premier amour mpo ete nzambe na biso asepelisa biso na kombo ya tata mwana mpe molimo santo amen totema tobwana tosamba tatw eto die na momazolo bika nkumbu ako ya zituswa bika tifumuki ya kokiza bika luzolo kulovanga bantoto konso mpe momazolo yako etu lo mokolungu utuvana elumboki utuyambole na mfuka zetu bonso betu mpe tuyambolile bato mwini mfuka ukuntwalani mumpuku munonu kokansi ukutani na mokuambi kadiki mfumuki yako ye lendo ye nkembo ya mvuya mvumu nkumbu asie mwanda itata mwanda afelela amen tusengi nzeo